L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na Jordan Toyikwa TV, bo s'abonner massivement. Koto, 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 koto. Koto, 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 koto. Kota na Jordan Toyikwa TV. Kota, kota, kota na Jordan Toyikwa TV. Kota, kota. S'abonner na, ya, ya. Comment ça chaussure hein? Ah, le fils d'un ministre. Tour oyo oye nao na bureau. Le fils d'un ministre. Tour oye na bureau. Elo te. Mwasi na obala, mwasi mwa kitoko. Obala, bala ngai. Kasi tobaluka nabaluka lelo tosala mariage lobi mokolo bato bakufa. Te, eh, sho bakufi po tokende. Regarde ici. Juste en bas. Vas-y. Je suis ton patron. Mais je suis son frère. apesi charge na ye sikoyo Vraiment. Bamela batransport tokende antuka naokoka te napema pema mpenza naye te naosala. Obengi ye ti ntango obenda ye olita kike mpe moko te obandi obandi. La pute, la pute, la pute. Zik! Okima boya solo théâtre ala buzobe tata mokolo boye pena okima. Premier jour ya liboso nasepela namona ndei, mais jour na bouleverse garantie napesa paleki na ezalaka te. En fait, eza normal, ye amonaka nga te. Nga nasala mwa déplacement mo na Bakongo, navandi naloba, nasali déplacement mo na Bakongo. Navandi mpona loba. Opatilinga esa ndenge na omonake baya na ngai lupango bazoutilize nga na kati ya lupango to na quartier. Na nyonso tu, na bitinda, na lupangu, na quartier. Na lupango na chef, po omoni quartier oyo yaya nga aza doyen, koko na biso azalaki chef du quartier. Nakoyebisa, omoni ndako wana ezali localité. Avant eza localité, ezala hotel mo wana. Avant ezala hotel, ezalaka hôpital. Omoni nga mwa lupango bolula nsima hôpital, bafi bandolonga bazeli wana. Susi na nge eza boyeba identité. Nanga ezali moni bato tu bakotaka awa na akipaka te. Toza zoba. Pele. Pele, oza à l'aise? Oh là là là, Nini? Film d'horreur. Ya nani? Ouh, acteur oyo akoboma motu, c'est pas vrai. Asali nini? Mais mwana mwasi moko aza azoboma bana mibali. Aïe. Ah, c'est pas vrai. Betanga lisolo, titre yango eza nini? C'est le titre, Le dernier séjour. Le dernier séjour. De Kabongo. Kabongo, tika obe bongo, Kabongo, Kabongo na lobela, napema bacongolais. Tata mobimba seki biso. Yalule, lalela fort, mon vieux. Oyo ya nani? Musa nani? Musa nani? Mami, merci beaucoup. Hein. Ah, merci. Hein. Wana fanta nango mike na conseil na ngai. Bufe biso tabongo na mimi tolongola nayebisaki yo mimi nana makambo kaka mibale soit mbongo makofi ona nzela mama yemo nayebisi yo nga na osigne na ngai yo epele eh, na lance défi na yo nakunda na ngai na yo mais na orécupere nde biloko na ngai na bomba mpona okende asomba mafuta deko kende kasi ah. kende moto amona pembe abengi muyoakeba nzela tokende ka nzela toli koumela nde ateke banzela toki nani akangisaka masa makambo etali na ye soki 151 000 francs d'accord nakobeta yo boye baloba nde oya quartier bapropre ebele bafi bakomiso ya bato ekosa yo peti nga nayimayimaka eh, oya babote bapropre bafi bakomaka kosinteresse na yo bakisi na bino boyoki ezwa na bakongo bozela ozo tolandi ye tolokende kaka Sixième primaire, on a diplômé. Oh, Mimi beta ye. Mimi beta ye. Beta Mimi. Beta Mimi. Beta yo. Mimi beta ye. Zela poso Mimi beta ye. Zela nanu. Zela. Zela. Olingo manke zela. Zela. Yo, Mimi beta ye. Zela. Ba ba jeni boni bosalisa nga. Yaka. Yo, yo sala na Mimi. Yaka. Ba jeni bino boni bosalisa nga. Alongwe na elamba Nzambe. Ya lobi. En fait, eh. Ils ont entreprise. Oh, au moins, une entreprise na biso. Tu n'as pas besoin de dire ça. Oh, pourquoi je n'ai pas besoin de dire ça Eh, tu connais ça maintenant, ça Il va dire bonjour, ce bon. Alati epeka lokwa. Kaka bino bale. Alati epeka lokwa. Kaka bino bale. Tu avais un héros. Non, naza naza. Nzambe moto otinda nga nasala ngo sirikana mesala boye te okodedomase nga olingi tokende yango bongo te olingi tokende yango bongo na porto plainte comme te todivorce nanu tokenda na l'état ale temps tokokabola biloko ale ya porto sous plainte pour diffamation. L'état pour nga je préfère tokabola biloko mpo nga nazala à l'aise na Nalembi nakasa nazwi mobali oka nazwa lelima. Okotika kofinga nga te, okotika kofinga nga te, kokaba nango ozokoka te, ozolinga ngo ozokoka te, mais c'est le moment. Bondela nga, bondela nga. Tofonda. Sala nde omoni atala mise en place oye motu ntango biloko longwa endakoma bango oye kotala bango oye kotala bango paola. Ok, eza licencié, nga aza licencié, eza licencié. Je ne refuse pas que naza licencié, mais siko mosala eza tabi te esama. Tate mame aye yaye mame kota e kota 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 na jardin toi ikwa kota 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 kota. S'abonner, bon, s'abonner massivement sur notre chaîne YouTube Jardin toi ikwa TV.